Fally nakokota na ambassade, alobaka ye bomele CV eza Fally nana muziki ndenge Fally ake na muziki ndenge wapi? Elela. Mes condoléances ka ya bato ya Ferre oyo bayaki wana te. Bon, eza nango Nzambe. Cher ami internaute, na apesi bino mbote bisika bozali. Boza bongo en direct ya Flair Monde HD ya Dembo oyo mwasi mandefu azalaka moko na Paris. Nde bomona na kati ya plateau, nazanga moko te, naza na Kabuya Kabushu. Donc voilà, toyokosolola na ye par rapport ya actualité ya semaine. Boyebi ke week-end euta kolekela biso na deux concerts oyo Ferre Gola livré biso awa na Paris. Donc le 20 na le 21 abetela biso double concert. Donc yango wana lowa tobandi semaine ya sika na bi te na banda nga moko te, na banda vraiment na l'un des meilleurs animateurs ya mboka na biso Congo, Kabuya. Lowa ye mpe aboyaka na ye te, azalaka ne papa social Laura Bob Djonga, andimaki mpe tosola na ye. Nabosana te toujours na koremercier baabonné na ngai oyo bacontinue toujours kos'abonner. Baabonné ya sika, boza le bienvenu. Baabonné ya kala, merci beaucoup, parce que bozocontinue toujours kosoutenir nga na baœuvre na ngai. Donc voilà, mpona monopoliser parole te, nakopesa déjà Kabuya. Bonsoir, bonsoir Kabuya. Bonsoir mama Dembo mo. Boni santé? Santé na ngolu ya Nzambe awalesa na papa ya mama oyo atika biso na mokili. Boni na star? Ana star aza bien, motema ya Kabushu. Motema ya Kabushu, toujours ensemble. Na pili Dembo we mugwa oyo ayebi, ayebi. Oyo ayebi te. Moto. Ok, merci Kabouya, l'homme de Mangwele. Donc voilà, l'homme de Mangwele. Kabouya, jusqu'à présent, bando ebisa biso mama Mangwele, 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 Ferre akane kobeta arena te, Ferre abeti arena, mais Mangwele ezobimaka te. Qu'est-ce qui se passe? Te, Mangwele na be na décembre, date ya te, jour ya te, date RP ya te. Ebima nango. Bon, avant ebima, nayebaki bien na biso Ferre kobeta concert ndenge kosimba nango samedi. Esimbaki mpe, Nzambe asungaki ye. Dimanche mpe esimba, tomona mpe ve kote akotaki, asalisa asala na ye wana nde asalaka. Mais na gloire à Dieu ya Nzambe akolesa, esimbaki. Mais biso Lion kala te, orchestre eyeba le 11 awa na Lion, na kozala concert na Bogodo, na kozala bon. Badembo mpe bakoya na bo baconcert wana, bambuta lombi, bavie bakozala, badezola, bapesi nzola sacré bakozala bato. Biso tonkote motu te, me ngai nayebi kaka bongo nyonso bayaka bacongolais. Ok, Kabuya, omonaki lelo oyo congolais akomi koyina Fally Ipupa, bazotraite Fally aza orgueilleux, Fally ye motu ablokaki Mzee Kindingu, bamark Auzi, bailunga bazwa bavisa te. Oyo batikali babi Fally. Ezalaki te Ferre mpe te, eza mpe eza kaka mambo ya nde ya mes condoléances. Na bao bayaki te. Mes condoléances kaka ya bato ya Ferre oyo bayaki wana te. Bon, eza nango Nzambe, eza kwa olamuki na nde tolamuka na ntongo, so olamuki na ntongo, donc Dieu Seigneur, so de omeli da mai seke Nzambe da alamusi yo. So nde bato na nga bakindingu, bailunga wana, bamakosi basali biso eloko te, Fally basali bango eloko te. Toza bamisa Kongo, tokanelaka bato te. Donc nde eza wana, eza kaka ngolu epesami nde te, nde bave Jino, bave Alain, bayebi mambo, tu vois. Donc bavisa eza nango te ke oFally nde bacongolais baloba oFally moto abengaki na ambassade. Fally nakokota na ambassade, alobaka ye bomele CV eza Fally nana muziki ndenge Fally ake na muziki ndenge wapi? Fally ake na makausi wapi? Tana bacongolais. Tosolo mpo bafingaka ye. Te, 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 kofinga wana mambo ya accessoire. Mais na ndenge na solo, Dembo emona nga nana star, mwasi nanga aza vivant, ve nanga Alain ve. Edino Alain te, Edino. Ve Jino, ve Alain mpe napesi swag. Wana Gilva. Swag ya Gilva, 2 jours apa yebi. Vejino ayebi mambo ya bongo. Ase Fally aki na mambo wana, Fally akokaseka neti muzeki ndembo. Fally na eya Fally mutaya na kutu na bapeti mo boye bana Bandal, Fally aya na bango po to bazonga mpe so muzeki ndembo. Fally akosala nini yaya? Akefuni na ambassade. Kabuya, po tosouffle moke, lamusa biso to na mo eloko mobe, mpo nga alinga so ovai na nga va na plateau, olamuselanga ntango eloko mobe. Nagangelo. Ekitanga kanda. Bibalabala, bibalabala, bibalabala yo. Bibalabala mpe mabe, Kabuya. Vida ligando nanga moko dimujene nanga. Balabala mabe. Abeta nanga kaza wo mudia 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 Fally yoyo amudia mudia vejino damuda Fally yoyo amudia mudia Fally yoyo. Kabuya bayemboko yo nalingi natika animation. Otikela yango mpe. Natika totoko ale baboma babomaka. Kindi. Bateke batetaka. Kindi. Ejino abeta ajo ajego musique Jesu la kota ntuma jego musique abeta ajo. Merci beaucoup, merci Kabuya, merci Kabuya. Franchement, oza toujours na batimbre na yo, oza toujours na Bata moto makolo kaka boye. Ok, merci beaucoup, Kabuya. Juna dodo boyo. Donc voilà. Dindi. Dindi. Merci beaucoup Kabushu, merci beaucoup Kabuya, motema ya Nana Star. Bambote, nzembo vraiment eza mpona osala honorable Driskin Makengo ba bon séjour na Paris. Ejino babeta mangwele. Yalakisaki yo. Banda zera Mobutu. Ya Sera Savimbi. Ya ye ya. Ya Sera Savimbi. Ejino babeta mangwele kote. Dindi. Banda zide Mobutu. Dindi. Kota yuna kota. Dindi. Kabuya banda banda. Simbaka. Dindi. Ya ya. Ok, donc eza mpona osala Driske Makengo baplaisir ya trop made bongongo. Donc voilà, sacré. Papi Sapo, chef de la ville. Désolé. Papi Sapo, ouais. Chef de la ville et na bosani te Belange Mbongo na Kini. Donc voilà, Kabuya, depuis obeta Bercy, otikala na Poto, baconcert elandami landami, Ferre abeti stade, Kofi abeti stade, Fally abeti Arena, double Adidas yango wana euti kobeta. Sikoyo na niveau ya baanimation, Na niveau ya animation? Te, animation mpena moko eza te, eza te. Aba kaka animateur Ferre atikaki vie nanga. Ferre alimbisa nga, be Jino Liaki alimbisa nga, chef na nga. Kote na Ferre Gola na kota animation pa na atalaki wana oyo abwakaka, oyo abwakaka. Gamula ye gamula mwa cri wana esalaki nga mwa bien. Mwambui po mwambui da ayemba koko na biso mwambui. Mwambui akufa déjà. Animateur okomoni nani? Nayebi ye te yaya Dembo. Boyo yebi animateur siko. Dembo Nana Star aotala yo, nayebi bango te. Nga komona ngai yaya. Donc sikoyo animateur wana ndenge atikalaki yango, merci Arena, Arena. Teraki il paraît que bayebisaka na Dadi Mavongo na bavie nyonso na babeshiko na Chateau Rouge, basenga babi ayika na tabu moko nami na ngai te bakonika sanda bavie baza ebele, bavie Frank, oncle Frank. Donc ngai nayebi nanga te, yo yebi kaka nde. Siko animateur ayaki, oyebi ye, oyebi komboni? Kombo nayebi te, mama. Oyoka mpe biloko na ye te? Yaya nake aboka, nayebi te. Kabuya, kosala bongo te ko. Te, nayebi te. Ndenge solo. Oui, ngai nayeba badidali oyo nayebaki ezali. Basabalo, yo wandozi ya sabalo. Basabalo nde nabe akomani kota Fabgas wana mpe. Na Kunzardo nde wandozela. Bakunzardo toyebi na mwana Kongo, mwana Kongo, mwana Kongo kakolo kamula ye kamula naleli ya ye te na ya ilusi ya ilusi. Babi Fally moto afine bango ti. Pelusenga bo ya ilunga. Babi Fally moto afine bango. Te, Fally te, Fally te, eza bacope na mo moko. Ah, toza bato ko. Obika Congo na minute elinga esufali te. Nabi ah nabi ngami ah ngai ye. Bilange mbongo ayi mamba bongo. Bilange mbongo ayi mamba bongo. Melodie Mulapi. Melodie Mulapi na Kin. Ah, Melodie Mulapi bayi mamba bongo. Wana bandeko ya Aurélie Mama Sese. Belange mbongo na Melodie Mulapi. Mbote na bino ah, wana Nzambe apambola po tosepe na biso na vie na biso. Aso asosa ya biso moko donc international Shinto Koki Mangenza Nsimba. Mais nabi eh. Nabi eh, quand même oyokaki Adidas, Adidas oyokaki des concerts. Te te na betne bien dimanche azalaki mwa chemin samedi na samedi abetaki bien. Concert ouais, concert na fere. Dimanche nde ezalaki vraiment vrai concert. Te te, dimanche ale mwa miyoto mais samedi. Bona nde Koffi azalaki susu. Te kilo ekotaki mwa kilo mais samedi pena Nzambe nakumisama. Vraiment beta concert nde fala beta nde bawela babeta bazene plein pena. Na ba. Yo lobela na paramètre plein. Eh nga oh. Non, olinga nde likambo ya département na yo. Te nabika samedi fere abetaki plein ndongo na nda ya kondima. Nga na ndimi na ngai. Ah. En tant que Kabuya, oui, nayebi bien sûr. En tant que Kabuya, eloko nini oyo yo mema lelo na animation? Aleki mbela yebi yango. Na ba petit nzola na ba maître de ba nga na mema animation na mema ya sika oyo kuta te. Oyo nga na mema. Oyo mema lelo soki bato mosusu bakomosala yango bike oyo ngai ya kita mata eza ngai. Oyo kanga conjugué. Conjugué. Ko conjugué. Verbe conjugué. Lekeka aba simba jeka eka. Donc musique ekati nango, donc musique ebeta nango so te kaka. Yo conjugué kaka. Jeka. Jeka. Dada aba aba simba jeka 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 la kalika te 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 abona bita bata moto makolo kaka boye kaka kaka toko aba jeka. Tika. Ya naboyi na nga problème na Congo. Babi Fally depuis akoma obeta barena akoma sorgei. Te te te, Fally aza prêtre, aza na musique ya art na ye. Totika ye na ba art na ye, asala mamu na ye. Totika ye moto place akosukasuka na ndenge na ye, na ndenge ya solo. Vie na ngai Edino. Edino ayebi mamba bongo nde tobeta bakati wana ba junior crade bayebi na bapoto bafa ya basket bamanager wana nga bayebi ma bapeti nzola. Totika na biso makambo mama asala mamu na ye oyo akoleka. Sikoyo yo ovanda na Fally, ovanda na ye en tant que président, ovanda na ye mpe en tant que vieux, okoyebisa biso eloko nini oyo esalaka ke bato babenga Fally orgueilleux? Discipline ni Fally azalaka? Azalaka orgueilleux te. So alingaka nde moto alingaka oyo ye alingaka te. Comprendre te. Donc ye alingaka nde oyo ye alingaka te, yo mpe olinga yango te. Ah, bozala nde na même morale. So abi likolo Kabuya te, yo mpe Kabuya te. So abika tobwa quartier bwaka yango. Bino nyonso bobwaki. Eza ndenge na ye bon eza lokola oza na motu. Donc alingaka kose mélange te ke yo. Wana bando so bayebi Fally afutaka te, bakosaka. Fally afutaka biso mais selon travail na yo moko. Ndenge mpo ozosala. Nde osala ndenge Fally anda afuta nga mais na nasomelanga voiture. Osala mosala même toleka ba TV. Nasomelanga voiture RAV4. Les seuls musiciens. Na banda musique ya Congo banda mais nasomelanga voiture. Totika ba aventure mpe na emona ndenge. Edembo oyo mona ngai vrai chéri ata na star na ngai atala yo na vie na ye koko. Donc natayi biso ba journaliste mwamba ba héros fatag na bakongo baziba kamu na bapire nga na bakongo bapire yo ba 65 na 23. Na 23 na niveau ya zone wana bavandaka wana. Na bien sikoyo timbre vocal oyo obwakelaka wana ezalaka Bill Clinton mpe ezalaka Kasangeli. Ezala Kasangeli nani? Kasangeli nakomi nga. Kasangeli oyo. Ke naotuna te. Yo kocanga na lemne ya Kasangeli ngai. Natuni nalobi ya yaboka yaboka. Mzee yo, mzee ya me, mzee muje muya ya me, nga na bwaka bakokoto. Kasangidi atayi yaya. Yuchanga na mlila Kasangidi yaya. Nde mokasangidi mwana bato. Te, parce que yoka, eza na motu moko nde apesa nga question, alobi na nga ke abana akanisaka bacri mosusu yo obwakaka ezalaka Kasangidi. Ondie Kasangidi ayembaka yo. Sikoyo na place wana, yo sikoyo, mpona yo en tant que Kabuya, timbre vocal na yo ezalaka nini? Wana question wana eutaki epa Ben Tutu. Nanu namona te fale atokana ya sokola na kikoso. Eh, mama yoyoyoyo, mama yoyo, mama yoyo, wana miza yo na pona po makelele bana lokuta na mboka oyo. Nanu namona te fale atokana ya ya atitiri kwa ye mwasi bamba tona mi neta dembolu kwa yo bulo ni lala muninga na ye na français na obeta. Ok, sikoyo ozala timbre vocal ya nani? Te, nga mpe somono juna. Ah. Nanaba yangadila bebe zara ye yayando yanga bebamboshi ebale ebalele miliki ya. Donc voilà, Ben Toutou, voilà ta réponse. Donc voilà. Shamugwale yabo ezangungwe ya mawurigima wana ya bozonaki ebe moto dilisaka madonga mana napanza siko mutu siko po kompoake o ngai. Te, kopanzaka butu te. Ya mundala mesoma yari miyamnyingamana iminu yaye. Nabi Ambasi alongwe victime. Nani? Ambasi. Mise na mwana mombele wana. Le bourgeois. Ah, bourgeois wapi ya Ambasi? Na regretter Dembo. Ah, Ambasi le bourgeois te. Ambasi posa boye mpona nini? Palasale nini? Ambasi abe akoli te, Kabuya, ndenge ayotika na poto, ye mpe alongwa, abe akoli. Te, nga atika na poto, nga. Akesa album. Te, nga balinga atikanga te na poto banda kala. Me Ambasi so aza pose trop, aza faux. Bafagani mpe baza toza ebele wana poto. Ata nga na kosauve ata Nana Star, akokabela ata mwa Badembo Star, Badembo oyo monanga baza opokabela Ambasi ata 50 euro elia biso nini. Nga avanda na Dembo wana, vanda mpena ba 50 euro nanga, bambuta lombi baza badezula. So qu'est-ce qu'il est avec? Bon, abeta nzembo na ye moni siko nga na Etala caméra. Na rete poise naza poise asali nde mabe, valeki pa kaka pesa bango ba 2 ans wana kaka po tozalaka batente. Ba 6 mois, 6 mois. Ozongi mwa ozongi na. Mais par rapport au calendrier mpe esekaki kaka banini milai. Te, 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 nde Ambasi tala nga na mpe na kanda. Ambassadeur ya studio. Dembo eyoza masa na ngai. Ambasi eloko asali eswi na ngai na nzoto nga so natikala tuna soto tuna bede na nga jino ata chef ateba ebeke po ezalaki po atika ngai nde na bana na nga na poto. Nga nde nawelisaki désordre na nga na nano Belgique. Bato ya Belgique bakangi nga nabeta baplay yango ntango mpo akendaki amona yo nde na kimi mayima abeke kabi akimi na ye te, ayebi ya wana peta na nakeca ngai na mwana. Donc aloka mwana mwasi na ye, donc aloka beau-fils na ye. Soda na ya bamako. Donc Ambasi de imbécile. Kabuya, kofinga te. Te, nafiki te, mais imbécile mpo na be imbécile mpo ezalaka te. Asali biso lokola asoni mo boye nga avant na poto Ferre akabelanga mbo omona Kongo fale amona yango nazwa mpe, mais po ezala na nga poto tokuta mpe na Ferre na poto, tumona badadi mavungu bave na ngai toza na poto, kuta bave Shiku, kuta. Basutenako mpe makasi. Tozala na biso na badadi mavungu bata Ferre mpena bave Shiku mondele, toza ebele. Mais siko moto aza na cope na ye oyo kompani na ye oyo ayebi ka oyo azo na tie boye pala olia yo te to moto aolia o memo poto keba attention na vie Nzambe. So maloba nde okoloba na Kasangidi ape ena bata Kasangidi na Ambasi le bourgeois ape na studio. Ambasi. A na studio ayemba. Aza aventurier. Nga na biboye ayemba nzembo na ye, mais bana poto, Gare Nord, base nyonso na ngai ya mombele, base nyonso bana nga ba botya ye boye nga mo mpona nga. Bongo te. Akwei wana, akwei na faux pole kota papa na ngai akwei. Donc toyoka, bon, totya nao boye te, mais toyoka nao nzembo na ye, kasi toyoka ye nano ndenge ngai nayembela bakomi baye ye. Toyoka mpe na ye so asalaki ye wana to Diego mizika kondimi na moto alombi na dieselo bandimi ayebi na okota na nzoto aba tokoti château, po château rouge nde elaka poto so poto voya na château rouge aotuka pete château rouge voya ndima wana no dembo oyo mwayebi. Ok, merci beaucoup. Badeko miziki bacomprendre oyo yana ngamba si baotuna nzembo ni ayemba. Ok, merci beaucoup Kabuya. Donc voilà, Kabushu, tomokende vraiment na suka ya émission na biso. Nalobi ya Nono Muzuluku azalaki leader ya baanimateur. Te, naotuna question ezoya na ndenge ya même alignement. Donc comprendre, Nono Muzuluku, que son âme repose en paix, azalaki leader ya baanimateur. Sikoyo rôle ya animation, Kabuya, mpo osala mosala wana, eloko nini emotiva yo ozala animateur? Mpo baposte eza ebele, okoka ta obetaka ata bangongi, obetaka ata mbunda, oyembaka ta. Ya Nono azalaki. Te, na biyo. Ngai. Eloko nini etinda yo ke okoma animateur? Te, nga chanteur. Na ngai nayemba na chorale kota pasteur Mamona na Galilée, bandimi bayebi. Kasi wana ere banda oyemba na bisiko, ere okomi na F Victime. Te, nakoma te, nakoma na F Victime te, na banda animation kota Denlesi. Bon, eloko nini esalaki okoma animateur? Te, na ndo senti wana ekota ya kisami na boka tout ame bouge contre moi ya dembo tiko. Pata plus, okola pata plus te. Pata plus, pata plus moto. Yazala kote na Lyon. Pata plus ye. Na Lyon. Pata plus ye. Ye wana. Ye. Mobimba, mobimba, pata plus ye wana ya Lyon, ye wana. Pata plus, plata ye moto wana yo. Ye wana. Oh Seigneur. Merci. Donc yo mpe yoka boye. Kabuya, eloko nini emotiva yo? Ezalaki nde Nzambe alingaki kaka boye. Alingaki kozala animateur. Te, nono mekameka bona ye na zala na yembelo nzembo moko, zala na yembelo nzembo moko osepelaka ye, nzembo ya Nzambe te, zala na yembelo nzembo ya Nzambe moko kaka, na yembelo nzambe ya Nzambe. Pelisa mwinda na yo na motema na papa place na yo na bila zeko nekuluzu kilonga nango na lola e na lola e. Moninga, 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 tala, tala, tala ntango yango yaya, totika ko Nzambe alingaki tatu kwa. Hey, wana pata plus. Plata plus, totika plata plus babetanga ngweze. Kotoyo kingi. Bandazela mobu. Kingi. Bonakata. Kingi. Totika ko olingisa papa. Kabuya, badekale ekomi ebele. Décalé yoka te, kasi yango na biso te, natunoka question. Badécalé ekomi ebele, est ce que oza sûr ke animation bino bokomaintenir toujours département na bino? Parce que mikolo ekoma kaka badécalé, bazobi bazali, baDJ Manix baza. Yoka yaya ye Dembo. Kabushu. Maître mwana oyo alukelanga baproblème, ye mpe ye mambo alukelanga. Te, natuni kaka question. Efe nga mpona beta musique mpo esala succès so album na nga te, efe so nayembeli Fally, nga fu natiele moto natya ye mo abunda na ndenge na ye album na ye nayembeli vie, oh efe. Te, nalobi nde na sens ke est ce que bo animation ekozala toujours na valeur, na plaire? Mais c'est ah bisika nakei molili kaka, masumu nanga mpe mikumba lelo na misozoli yawe balilimbisaka kolo Yesu yaka papa nanagacha papa beta mangwele koto bandatiza yaya tosala. Ok, merci beaucoup, merci. Nous sommes arrivés à la fin. Nga apesaka Nzambe na Yesu likolo bango. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Bato na baangeli bazala lokumu na bango, ngai na Donc tokomi na suka émission na biso. Merci à tous mes abonnés. Na bana Mbinza, bana Ngaba, Mombele, Lemba, Matete, tout maître, bamaître tout na ve alingi kolia to ve alingi kolia to ve alingi kolia to ve nani. Ye moko oyeba. Donc voilà, baremerciement. Aolia to avimbi, avimbi ve avimbi to. Mélodie Moulap, donc voilà, vous êtes tellement nombreuses. Donc, honorable Driskin Makengo, bah, bon séjour à Paris. Nana Star. Made Bongongo, Bambote Sikozali, Papi Sapo, chef de la ville. Chef de la ville, Papi Sapo, chef de la ville. Bambote Sikozali, Belange Mbongo na Kin. Donc, sans oublier Bata Plus, hein? Oui, banga. Nembo bimo muke. Tokola suka émission te kabuya. Boka banga mot de la fin. Parole de la fin les amis. Na boluka kala to ya sika. Te ba parole de la O magambo akala dembo we mwaki pakata. Sele te nga akipaka papa. Nga akipaka. Parole de la fin eza bana Mwamba, Matete, Lemba, Mombele, Oscar Sankai na 14 zibaka mona localité na Matonge na bosani te de bosani te bana Mbinza. Rendez-vous na Lyon. Rendez-vous tomona na Lyon na oya babino nyonso vi mpe olinga na bwaka ye te. Jiva Mateka. Jiva Mateka babeta mabwede boto odia likopi ya tolo. Jiva Mateka. Émission esili tere. Donc voilà, comprenez l'ambiance avec Kabouya, ça se passe toujours comme ça. Bon, continuez toujours à s'abonner, bon, vous allez décider. Donc, bon pour la prochaine numéro. Donc voilà, vous allez brancher toujours dans Katia Flairmont HD. Bon, vous allez décider. Merci beaucoup.